Esengwa kukuta nusu mokono mwalelo bandi kubalanzi ya Canal Congo Television pwa kopesa bino. Sango ya lukota ya lingala bisika biso bozo mito pesi bino mbote. Tika tofungola sango mokono mwalelo na kwebisa na mnote mokambi ya mbula matari ya kolo Congo Democratique. Mwana mboka Judith Suminwa aiba kibongo na kusala tope. Kodepoze mokono mwale ya mercredi 10 juye 2024. Déclaration ya patrimoine naye na greffe ya cour constitutionnelle kolansamana article 99 ya mobeko likondi mo ekolo tope constitution nango be bate bole bwa sango boye bokolanda yango obileko bizalikoya na sango mosusu mande kubana boye bate ba sénateur ya ekolo Congo Démocratique bazala kibongo na bokutani mokolo mwa lelo ya mercredi 10 juillet 2024 nesika na bango Yamakita wapipai baibaki bongo na kosala adoption ya projet ya règlement intérieur. Tolanda bolé boasango na bilili ya Georges Libenge to kalokole. Na bokambe mia mwana mboka Pascal Kindwelo o azali bongo mokambi ya bureau provisoire ya Sénat nde babongisi mibeko baibaki bongo na kokuta na mokolo mo ya mercredi 10 juillet 2024 nesika na bango ya Makita. Likambo tali kondima tope adoption ya projet ya règlement intérieur ya 4e législature. Nde elobama ki onte ya bokuta nya mokolo mwalelo. Naboye, tolanda senateur, bienvenue et simba ndenge ya beta ki lokole. Tutu ko vote. Règlement intérieur na biso, mibeko na biso, oko tambusa, sena na biso, ya République démocratique du Congo. Ko vote yango lelo, pe président lobi ke, si manako sa la toilettage, ba kotinda mon cour constitutionnelle. Mais, tomoni mwa ba innovation et salimi mwa ebele notamment liboso na législature passé sénateur akwa kozana ka na assistant moko mais lelo babi ke tete ozana des assistants et ce qui est tout à fait normal parce que tokena mboka aux États-Unis un sénateur a tout un bureau de plus de 12 personnes parce que c'est un travail intellectuel un travail scientifique il doit être aidé par les assistants innovation pe monsieur zali batobaye bandenge batobane ko spéculer que il y a la réduction sensible des trains de vie des institutions et comme le Sénat se fait partie des institutions de la République démocratique du Congo, Mbong Kiti. Donc l'innovation, les alliés belé. Mais personnellement, nous avons été validés hier. Donc nous attendons les sous-règlements en haut pour que tout le monde soit malade et permettre que tout ça soit en haut. Naebi batoussou bazor ba que tina Sénat n'a mboke zate. Mais nous avons le Sénat, l'Assemblée nationale, nous avons un salaire. Nous avons un salaire qui est un salaire qui est étudié dans la deuxième lecture. Nous avons enrichi ce qui est dans l'Assemblée nationale et combien nous avons enrichi. Donc, nous sommes un pays continent. Donc, il est tout à fait normal que nous avons un système bicaméral. Donc, notre Parlement est bicaméral. Il est tout à fait normal que nous avons deux chambres. Pour na kopisa la mosala malambu pour voter mibeko pour l'intérêt à population na biso ya Congo. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nangambo ya lingomba ya Mouvement de Libération du Congo bandiko bana boye bate mokambi ya MLC Kinshasa mwana mboka Valentin Geringo Vene azaki bongo na masolo na bantenga ya parlement ya jeunesse ya Mouvement de Libération du Congo tolanda bolé bwa sango na bilili biye. Mokambi ya lingomba ya Mouvement de Libération du Congo yenguma mokondi Kinshasa mwana mboka Valentin Geringo Vene aiba kibongo na kokamba likitalioko mokolo moya mardi 9 juillet 2024 nesika ya bango ya Makita uta komuno ya Kasavu bwa pepai mokambi ya MLC Kinshasa aiba kibongo na kosola na bilenge ya lisenga bengami parlement de la jeunesse MLC peju MLC na bokuse likambo ya motu ya eyelo bamaki obokutani bwango ezalaki nde koyekola lolenge nini ya kozongela milulu na kati ya lisanga li ya parlement de la jeunesse MLC kolansama na maloba ya mwana mboka Valentin Geringo Vene mokambi ya MLC Kinshasa yoka lokole lelo tobengisi bamembre ya parlement de la jeunesse bazalaka depuis kala mpona koyebisa bango bazonga ndenge bazalaka parce que natali mikolo leki ebele baza kosangana lisusu te elokola parlement jeunesse ezo dépend na interfédération yango nabengi bango napesi bango mayele balance yango basalaka bareunion na bango parce que à l'époque ezalaki structure moko ya makasi loko na otoloba awa na lopoto bango bazali ko convoquer bakonzi ya parti secrétaire général aye ba gouverneur ba ye
ba député ba yé ba sénateur ba yé ba député provincial ba do ko tuna question ya munene ya politique bango ba yoka bango ba yé bango siko na canal na bango de ko tambola siko yo na ba surtout sur na ce point makamba donc tu peux tenir bango ensemble tu sais bien ngé ba tololi na zongseli bango bato na bango ba lancer ngo bango lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana toko bana somo kolomo alelo na ko ebisi na minote boko bana mboka yangu mama kondi Kinshasa baiba kibongo na ko beta lokole po ya maloba maye alanga nzembo Kofi Olomide asileki koloba ya kotali sate na ngambo ya monyele mwa ikolo bitumba bizalite na boitola nda bango na bilili ya Lola Kinyamba mwana mboka Jessica Basele wazali bongo mopandi sango na ngambo ya radio television nationale congolaise pe alanga nzembo Kofi Olomide Baiba kibongo na koza convocation ya bandeko ya conseil supérieur ya audiovisuel pe communication c'est ça que na bokuse masoma na se po ya makambo maya langa nzembo Kofi Olomide asila kibongo koloba na nzela ya mission le panier e pa iwapi alanga nzembo akobaki na kotalisa te na ngambo ya monyele mwa ekolo bitumba bizalite Nzoka nde maloba ya langa nzembo epesi penza bokeseni na makambo maso maye mazali koleka omonyele mwa ekolo Congo Democratique. Na ngobwe bate kolansama na makambo maye nde salakite boko bana mboka babeta lokole na lolenge loye. Tuka maloba ya artiste na biso lokola Kofi Olomide na ndenge topesa kaye respect. Esalinga pasi koyoka biloko azolo bwana parce que na ye itaki tata tango lelo bazobenga ye Kofi barande ba congolais ba barande ya poma munene allo ba dine porte pa ya kolbake bitumba ezana mboka na bisote tango zolbake bitumba ya mbo ezana mboka na bisote pona kola kisa batumisu lolenge kani to ba yebi loke eza ba aventure parce que na kati aventure mwana ya nani wako ndima aki ni kolala na zamba akufaka ba refugie ba kimaka batubaki ba bibembe ezmona na ka enyos après wako kolbake bitumba ezate bitumbe ko zate na lolenge nini parce que peut-être yé nan ko la kufelite ndalo bake bitumbe zate est-ce que bitumbo to zo bunda ba soda na biso bake ndaka est-ce que bango yo bazonga mais mutu anjimi yake ni kokufa ko lala pona ko bate na mboka naye o bake o bazo beta biso bazini so ko lo bake guerre zate na mboka wana de ote wana abimi mo libanda oza na guerre o to za nango za na banguna na biso Nanguna na biso eza ba Rwanda wana. Oyo bazoya bazobuma. Bande ko bazokufa depuis mobutu akenda. Si lelo yo. Kimia ezala kate na est. Eloko nini ya obomba ezali wana. Oza na guerre. Bitumba ezali bande ko bazokufa mutuna moyi kimia ezate kote pa bobiso tozo sepela tozo bina tozo lia tozo mela me bango kuna bazana kimia te bagola na butu bo. Koko ma balali a partir à 20h koko ma ba 22h 23h gigi batu babini bakini nzokande bakambi ya RTNC na ngambo na bango baibaki na kozwa mokano ya ko suspendre Jessica Basele pe émission e ya ko sala ka le panier e ko le kate mikolomiye lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Nasambo susumandi kubana ndiboye bate bankumu ya mboka ekolo Congo Democratique bakende kibongo mokolo malobi moleki na ngambo ya ambassade ekolo America epe wapi bakoba kibongo na kolobela makambo ya bitumba oyo ezali koleka na monyele mwa ekolo Florin Benga Pisipso bole bwa sangote okalokole Bazala ki ebele bankumu ya mboka to ba chef coutumier ba kenda ki na ambassade des États-Unis d'Amérique na ntina ya makambo oyo ezali ko salema na monyere mwa ekolo to pe parti est ya RDC na boye bakutana ki na place du 30 juin ex gare centrale ba tambola ki malembe malembe kino bakuma ki na ambassade des États-Unis d'Amérique na boye moko na bango abeta ki lokole pona koloba boye Oyo etali mabele ya bafumu Lelo toye lisusu liboso ya ambassade ya États-Unis ndenge tolakaki bango ke tokozonga lisusu soki bopesi biso eyano ya malamu te yango lelo toye bino nyonso boyebi makambo toza nango na mboka oyo toza kotambola mpona bitumba ya est oyo bandeko na biso nyonso basili
bandeko na biso basi na biso bana na biso bayana na biso ba mama na biso basili kokufa sima ya makambwana domonike banguna o bazako soutenir bango ezali ba américain ezali ba français ezali ba ugandais o bakoti si bango à travers M23 oyo ya Paul Kagame yango lelo avant de continuer la cérémonie na biso mususu do lobby do zongawa Le ya kungu ndakisa ya mbongwana totikala na sangwetali bankumu ya mboka bandiko balani pona kotali sana bino lolenge nkumu ne mbalemba abwaka kimbela epai ya bakondi ya ekolo amerika tolanda bango na elobeli ya Florin Benga toka lokole nkumu ne mbalemba oya bandaki likambo oyo azanga kimalobate yokantenge alobaki oye awo Oyati awa oye na memo lopesi ba américain oye bisi bango ba balobaka na lopoto on reconnaît tout le monde est voleur mais on reconnaît les vrais voleurs que lorsqu'on attrape la main à la sacre aujourd'hui le coup d'état raté Bikolo mosusu ebonanite bato kuna banani Amerika baza na prison na biso alors toye ko tuna bango bikambo nini tozo wena na bino bona nini tozo banda na bino me bino bozo jouer le jeu de l'ennemi bozo soutenir l'assassin de Kagame pourquoi bozo soutenir génocideur Kagame pourquoi Ba Congolais basili, tozo vande na bino, ba société na bino, ezali awa, tozo somba bino, biloko, mbongo tozo pesa bino, olie kotonga, bokongisa esika bozo vande, bino bozo tindela Kagame, asomba minduki aya koboma biso. Nzokande epai ya bakonzi ekolo Amerika, nkumu ne mbalemba alobaki boye. Toye kosenga ba américain, ba pesa biso position na bango. Viso tozali batu ya kimya. Jisebe jazo luka kimya. Baboyaji boni asali na Amerika. Bazo kosa ye. Kende tozo zo ba sanction. Kende tozo zo ba sanction. Mesi mana ye eloko zo salemete. Sanction ezali ko renforce. M23 kwa ya kubombe biso. Alo ndeto ye. Soki bazali pona bitumba. Baloba. Tozo banga pete. Toye bake bango. Babi manapwase ndenga babimi na coup d'état raté. Okangi bango baza na prison. Soki baza bami babi. Soki bamonike baza na fosa ya kimia. Bala nda biso. Babi ma epai ya genocidaire wana ya Kagame. Azana eloko kopesa bango te. Mabele na ye za pauvre. Mutu nzamba ini ye. Mebino kozo linda ye pona nini. Na ambasade ya Etats-Unis parce que yende racine yende misisa soki ye amoni ke tozo kosela ye aya epai na biso na ye na biso elongo tokenda na ye toye awa pona kopesa bango telefone bapenga l'assassin de Kagame bayebisa ye bima na babele ya bakongole Lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana Bandiko balandi tokene na ngambo yetuka ya Congo Central mingi penza ni ngumba boma pona kotalisa na bino lolenge bapulusu bayeba kibongo na kotia maboko pe kotalisa omiso bato banso bato mabeba bazali kozangisa kimia na bana mboka yetuka ena tolanda bolebwa sango na bilili biye Mokolo moye ya mardi 9 juillet 2024 na ngambo ya ngumba boma netuka ya Congo Central bwebate bapulusu beba kibongo na kotia maboko pe kotalisa omiso ya bato banso bato mabeto pe bakuluna bae bazali kozangisa kimia na bana mboka yeteni ena ekolo Congo Démocratique bosengeli koyebate bandeko bae bafundami pona makambo ndenge na ndenge ya mabe lokola moyibi komela makaya ya makasi pe bongo na bongo Nzoka ndekati na bakulu na bae bakange maki epai ya bapulusu bwe bate ezalaki bongo na mwasi moko pe bana bake bana itope 4 mineurs bosengeli koyeba lisusu te
Musala moye ba polisi bazali ko sala ya kokanga bato mabe ezali bongo ko luka lolenge nini ya kobatela bana mboka pe ko kebisa bango na makambo ya mabe pe lisusu ko zongisa to pe ko créer climat ya confiance kati na ba imboka e pa esusu bosimba te commissaire ya district ya PNC Boma Paul Milambwe akobaki bongo na kobeta sete na kosenga na ba imboka te balemba te kolakisa to pe ko denoncer bato banso bazali kozangisa kimia na bana mboka lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana po ya kosukisa sango mokolo mwalelo bandiko balandi tokosenga na bino kolanda Bandi kwalandi sango e yambota mande sukisi maeto lengla kipo ebno mokolo mwalelo boton nemno banso bolanda kisango mokolo mwalelo boton dina George Libenge asunga kibiso na sima kamera pe na ngambo ya regie finale to sunga maki na mwana mboka Fiston Atunga na kombo ya bandi ko baende to tombe na bino litali lilamu ya manaka ya Canal Congo Television.